Ndenge nayebisaki bino ete kala te eza nde masolo, kala te na Océan de la Presse tozobengana. Ndenge bino bolobaki ete tobengana bengana, bolobaki Océan de la Presse émission ezoleka direct te, tozolinga mpe totonga Congo, mais faut tobenga yango. Nayeka koannoncer na bino te, kala te na ABC, kala te na ABC, jeudi oyo ezoya tokobengana kwa telefone eza polele mpo bana mboka Congo batonga Congo. Bopesa baidées na bino na baopposant mpe na majorité mpe na mwana mboka Corneille Nanga, lolenge nini esengeli batambwisa Congo. Jeudi, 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 telefone Océan de la Presse eza polele. Soki olingi obenga, koleka direct na baréseau sociaux, na WhatsApp eza +243 089 91 340 33, +243 89 91 340 33, okobenga direct. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Bandeko balandi émission Tolobela Mboka Congo, lapesi bino mbote. Ndeka tolobaka, ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number one, c'est Jésus-Christ qui est le number one. ABC, Yesu Kristo nde moto ya yambo. Bandeko bangai, lokola totia Yesu Kristo liboso, yango omoni tolingaka mpenza bayi mboka badéfiler nde esalaka malamu. Nazali mpenza lelo ngai moko te, nazali na mama oyo azali mwana ya mboka Congo, nazali na moko ya mwana mboka Congo. Nayebi te nini amemeli biso, nini akoloba yango. Nalobi kaka, bisika nyonso bozali, bosembola matoi, bofungola miso, mpo ete jeudi peuple congolais akoloba. Ndenge tozalaki na Eklese ya Katolike, tobandaki koyemba: "Bandeko, tofungolani matoi, mokonzi alingi aloba, alingi aloba." Mokonzi ezali bongo population congolaise. Grâce ya Kazadi, nayebi ete okoloba mokolo wa jeudi mpo na ekolo wa yo. Merci na bambela wa bino. Kasi tokende na mwana mboka mpo ete totuna ye, ye aloba. Na nsima ngai koloba. Mama Chantal Ayao, mbote mama na. Mbote mama journaliste. Mama, mpenza nalingi bato bayeba yo, nkombo wa yo, mpo bato bazolanda mokili mobimba. Mais chaîne na biso mpenza ezalaka na États-Unis d'Amérique. Nkombo wa yo nani? Mama, en tout cas moya kotuna nga nkombo na ngai ezali te. Nkombo na ngai nde Kongo. Naye kolobela makambo ya mboka na biso. Mboka na biso, tozali awa, toza na pasi, toza na pasi, toza na nzala eleki koleka, tozovivre bien te. Tala ndeti ngai boye, natangi baclasse, mais ndenge naza koyebisa yo, bamama, misala ezali te, eloko ezali te. Naza na bana 5, nazokoka kobokola bana te, nazokoka kobokola bana te, eloko moko te. Bana bazotanga klasi te, okoliesa bana nini? Bana na pokwa babimi, baujana bakangi bana, kokanga bakangi bana, bake na bana kuna kote, bake na bana. Bapolicier oyo ya biso bakomi kosimba bana na mabele, bakomi kosala n'importe quoi na bana. Suite nini ya bakonzi na biso ya mboka? Eloko moko ya malongi ezali te. Bazokipe nyonso wana te, bazolanda kaka eloko eza kaka pouvoir oyo bango bazowelela. Bana na biso, misala malongi ezali te, tozolia malamu te, eloko moko te. Ndeti ngai boye, natangi baclasse, eloko moko eza te, misali eza te, nazokoka kovivre bien te. Naye na émission oyo mpona ya kolobela yango mpona mboka na biso Congo. Nakoki kosala émission na chapeau te, mais soki nasala émission na chapeau oyo, tala manquement, suki sali te, tozokoka ata kobongisa basuki te, eloko moko ya malonga te. Mpona nini? Suite, misala ya malonga eza te, bana tozokoka kobokola bana te. Bana banda ntongo bakovanda nzala, bakoya kolia pokwa. Pokwa yango wana mpe fufu ya mokie, biloko ya mokie ezokoka koliesa bana te, tozokoka kobokola bana te. Ekomi kaka makambo ya bafacebook, ya bawhatsapp. Batandi mitaka na bango na kati ya bafacebook, ya bawhatsapp. Mpo na nini? Mpo na baenvoûtement na bango, baza koenvoûter bana makambo ya mabe. Alors bakonzi bazotala makambo nyonso ezoleka wana te na baréseau sociaux na bango. Bango bazotala kaka pouvoir na bango, bawela kaka oyo kote oyo ngai, oyo kote oyo ngai, oyo kote oyo ngai oyo. Tozosouffrir na mboka na biso Congo, tozosouffrir, misala eza te, kolia eza te, pasi eleki, donc tokomi na suka. Mama, mpe mwa moke ya solo, pasi ezali, minyoko ezali. Kasi mama, Soki mpasi ezali, ezali mpe bino moko te bamama. Mpo na nini ntango babengaka bamama, bamama mpe botelema boya koloba makambo na bino, bamama bokendaka te? Sikoyo ntango bino mo bokendaka te, bolingi sikoyo souffrance wana bozongisela banani mama? En tout cas, ngai nalukaka esika ata micro elekaka, lokola nasi namoni yango, nakotelema mpo na kolobela likambo ya mboka na biso Congo. Nakozonga nsima te. Ifo kolobaka oyo tozomona ya mabe, ifo koloba yango. Tolembi, tolembi, tolembi. Mpasi eleki, banzala eleki, misala ezali te, mibali baza konyokwama. Biso basi tokomi kokende koteka bamakala, koteka bandunda. Misala oyo tosali yango te, oyo totangeli yango te, mpo na nini? Likolo ya pasi. Bana biso soki banda ntongo balie te, na poka mwana kobima akende koluka na ndenge na ye. Apres balobi ke biso baparent nde bato tozotinda bango te. Ezali nzala, mpo biso bapapa na bango tozokoka kobokola bana te, tozolesa bango malamu te. Na mboka na biso Congo, pasi eleki, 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 eleki. Mama, ya solo nayoki mwa pasi. Olobi ete bino te bato bozotinda bana bino basalaki ndumba, ezali nde pasi. Kasi mama, bongo eklesia bokoki kokende mpe kosambela te mpo osenga na Nzambe? Olobi Nzambe, lokola pasi ezali na mboka, mpo ete Nzambe alobi ayokaka mingi bamama. Bino bamama mpe bokoki mpe kosangana te mibale misato kokende kosambela? Mama, tosambelaka. Eza na mboka eleki kosambela lokola Kongo eza te. Tovandaka na bandako te, tosambelaka. Nzambe alobi ata tozosambela, il faut koluka mpe mosala ya kosala. Sikoyo biso misala oyo totangeli classe, tokosala yango mbula nini? Na mboka na biso moko Congo, mpasi eleki. Tozolia malamu te, me na mboka bapaya kolia eza malamu, nyonso eza ya malamu. Baoyo bazwi mwa chance ya kobima na mboka bapaya, bakei, bazose retrouve kolia ya nini. Bon, biso na Congo oyo tozolala banzala na mboka na biso moko. Na mboka na biso moko tozolala banzala, mpasi eleki. Tolobela, tolobela te, kaka bango nde baza likolo, bazolia na bana na bango, bazovivre na bana na bango. Biso tozosouffrir, bazotala peuple te, eloko moko ya malonga te. Tosala nini, mama na ngai? Tokomi na suka, tokomi na suka, tolembi, tolembi. Yango wana tozosenga, en tout cas, gouvernement oyo ekweya, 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 ekweya. Toluka bakonzi mosusu ya bia totya na mboka, bakamba biso boyo tozwa misala, mibali na biso bazwa misala, bana na biso bazwa moyen ya kotanga classe. Bana bazotanga classe te. Na ndako moko, bana mibale baoke classe, bana misato bapemi, bazela baninga basilisa, bongo bawana mosusu bakende. Est ce que eza normal, hein? Eza normal te. Tolingi te, tolingi gouvernement oyo ekweya, bachange président mosusu ya sika akota, makambo ya sika efungwama, mpo tozala be biso mpe tozwa misala na ndenge biso totangeli classe na biso, tozwa misala, bana biso bazala l'aise, makambo ya baujana oyo esila. Bapolicier bakomi, soki bakangi baujana, batondisi bango, bake kolalisa bango soki wapi. Bakangi bana na baminere, bazokipe te, bakolokotaka n'importe qui na nzela. Mwana ake kotambola, balokota koti, basangisi bango, bango bakomi kofina bango mabele. Ale, baza baujana, baza baujana te. Biso baparent na bango tolembi bana na biso te. Ezali nzala. Balukela biso misala, tosala misala biso totangeli kelasi. Yango wana nde tokosala mpo tobokola bana na biso. Tokoma koteka ndunda, toteka makala mpo tobokola bana. Mpasi eleki na mboka Kongo oyo. Mama Chantal Ayawo, Pinzoli na miso, Arthur Ndombasi, Dr Jules Chibwabwa. Bapapa na nga bisika bozali, boyoka mawa. Bakonza mboka, mwana mboka kone nanga. Bana no bakoki kolela boye te, mwasi na kolela boye mokoli na etando eke. Mpo na nini yango nayokaka mpasi, mama Chantal Ayawo? Soki mpe ata nalobi, naloba te. Namoni ndeko na ngai ya mwasi aye boye, azali kolela. Bato oyo batangi misala bazosalela yango te. Mama Chantal Ayawo, moto akomi kaka teka ata makala, akomi koloba nasala ta na mboka nini wana. Mpe ata bolobi na bango basambela, ya noli Nzambe alobi yo mpe luka te. Tokomi kokosa Nzambe makambo. Kongo e bomemi bato wapi? Yango bato nde basalaki mabe. Moto mpe amiponamaka, amibotola, amibotama te. Kongo e, bamama ya tapis rouge, mama Mboyo, bokila lokonefa mpeka to bozoyoka makambo ya boye, esengeli borevolte ko. Chantal Swami, Olga Lompenga na Angola, hein? Soki yo ozolia, ndeko no na ntongo alie te. Florence Batondo Mido, bokoyoka malamu te. Mboma CPI, bandeko banga partout bozali, Gi Lompinga na South Africa, na Naya Lompinga, Gi, bino tout bapapa na nga, botelema. Mama, kasi sikoyo nini mpenza okoki koloba na bandeko no mpe bacongolais, malgré baza na pasi, kasi bango mpe baza na bango nsima ya mwana mboka Corneille Nanga? Okoyebisa bango nini? En tout cas, bandeko na ngai bacongolais, bofongola misu, bofongola misu. Tolingi makambo oyo te ya bamachine ya vote oyo. Toboyi yango, toboyi yango, tolingi yango te. Tolingi yango te. Tokovote na machine à voter te, tokovote na babulletin pour que to se retrouver. Tolingi makambo ya balokuta na bango wana te, tosolembi yango. Bana Kongo, bofongola misu, pasi eleki. Bakosa bino te. Oyo akopesa yo 3000, okei kotelema kuna na molongo, bamoni oyo bato ebele, oyo aza na bato oyo boyeboye. Toboyi yango. Bana Kongo, bofongola misu, pasi eleki na Kongo, nzala eleki, tozosouffrir, eloko moko ya malongi ezali te. Bokosa bao baza na mboka mipaya te. Lokola toza bien, toza mabe, tozonyokwama. Moto akosa bino te, mpo boyeba tozonyokama. Bobanda kotala ngai na motu na ngai nde nazali. Ngai mama mokolo boye, natangi baclasse, nasisi baclasse ya minene, mosala ezali te, nazoteka makala mpona bokola bana. Suki sali te, nazokoka kobongisa suki te mpo kokende 10 $, 10 $ ofutela mwana klasi, tolamba balia, tosala nango nini? Eloko moko te. Bofongola misu, bana Kongo, eloko eza te. Moto akosa bino eza te. Toboyi machine à voter, toboyi yango. Bofongola misu, bana Kongo, bofongola misu, bofongola misu. Toboyi, tokovote te sa machine wana, tokovote te, tolingi yango te. Bandeko balandi, bozali koyoka oyo Oseya yo olobaka, kasi bino mo mpe bozali komona te bana mboka nde bazali koloba. Ndeko na nga, ndeko na nga, partout bozali yango, nalobi jeudi oyo bobenga baka ya boye ezali ebele. Ndeko na nga, yo omona wapi na ndako moko atangisi bana mibale, misato, bavandi bazozela tour? Baninga mosusu kolia mpe eza bongo. Baoyo ya mike basombeli kwanga, baoyo ya mikolo bodébrouiller kwanga. Kasi bana wana bakokoma baujana te ndenge nini? Bana wana bakobima libanda te ndenge nini? Bandeko bangai, Arthur Ndombasi, Jean-Jacques, soki mobali ya mbinga, mobali olanda koloba pièce nyonso tonda amour. Soki yo bana no bazolia bien, ese ya bavoisin no bazolia bien? Ndeko na ngai, avofinga mutu, kanisa avofinga mpe motu otyola ye. Tala nanu, eske makambo azobika ezali ya solo? Yango ngai nakondanaka bandumba te, bandeko na ngai, mpo soki ngai naza na 5 $, est-ce ye azozwa yango? Ese bana na ye bazozwa? Kongo, tala makambo osalisi bacongolais. Kongo, mboka ya biso, tala bisika omemi bacongolais, tala bisika okomisi bato. Bakanisa kaka kolia, bakanisa développement ya mboka te. Kasi ata kolia yango mpe bozali kopesa bango te, ata kolia yango bozali kopesa te. Bolingi nini? Kasi mwana mboka, jeudi oyo émission eza na ABC, téléphone polele mpo ete bato nyonso babenga. Est-ce yo mpo kobenga to koluka mpe bato mosusu babenga mpona kosunga ekolo Kongo? Akobenga, tokobenga mpo toluka ndenge ya kosunga ekolo Kongo. Il faut toya, tolekaka na émission mpo tolobaka. Bandeko na biso baza par-ci par-là, bayebaka koma tozovivre, koma tozorespirer na mboko, tozorespirer na moto. Eloko moko ya malonga eza te. Moto akosa bino te. Bandeko na ngai, bandeko na ngai boza par-ci par-là, botia biso maboko, botelema, totelema biso bana Kongo. Pasi eleki, tokómi na suka. Moto akosa te, Kongo eza bien o boye na boye, eza lokuta. Jeudi tokoleka na émission, tokobenga, tokolobela nyonso tu oyo esengi toloba, tokoloba mpo na mboka na biso Kongo. Tokolemba te. Il faut totelema, biso bamama nde tokotelema mpo na mboka na biso Kongo. Bandeko balandi, tokomi mpe kokende na suka. Kabuya, l'homme puissant, omoni mpasi lolenge nini toza konyokoma na mboka na biso. Kasi tosala koboni, tokosala kaka mosala, tokosala kaka mosala. Sophie Makoma, tokosala kaka mosala. Janet Silu, tokosala kaka mosala. Steve Zao, Guy Lompinga, Nana Lompinga ya Guy bapuramento angolano, la reine Olga Lompinga, sensibilize bamama. Jeudi bobenga Florence Batondo Mido mpo ete tolingi toyoka bilo mpo la solution. Mama, tokomi na suka. Nini mpenza précisement okoki koyebisa bana ya Congo mpe bakonzi ya mboka oyo bazali konyokola biso? Nalobi na bakonzi ya mboka na biso boye: baoyo nyonso tu basalaki, tolembi bango, batika biso kimia, tokende maponami, topona mokonzi na biso moko oyo biso moko tokolinga, totia ye asala, akamba biso na mboka na biso mpo tozwa kimia, mpo toza na kimia te. Batikela biso mboka na biso kimia. Tolingi kimia, toboyi désordre, toboyi, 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 tolingi kimia. Batika biso kimia, tokende na maponami na biso, biso moko topona mokonzi oyo ya biso. Toboyi o nini nini te na bamashini na bango wana bayeli biso wana, eza déjà truqué, ya lokuta. Toboyi mashini wana, tolingi yango te. Soki balingi badéputé, tokovote bango na machine, baprésident, tokovote bango na babulletin, pour que tokende, toavance, toluka mokonzi ya bien amata bo ba vie na biso echanger, bana na biso batanga. Bana biso bazolia te. Neti na ntongo boye oyo yanga nanu kutu bazwi ata ti ya kolia oyo eza te. Donc naza na kanda kosakana te. Bana eloko moko ya kolia te, kolia na bango ekomi ti. Pokwa nde naosisi émission, nabima naluka mpo balia na pokwa. Eloko ya kolia eza te. Naboyi, toboyi, toboyi. Tolingi développement na mboka na biso. Toboyi bakonzi nyonso basalaki na tour oyo euti koleka. Toboyi bango, balongwa, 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 batika biso kimia. Merci. Bolandi mwana mboka na maloba oyo nde nasukisi. Mingi ya koloba eza te, pasi mpe mawa. Merci na Kabuya l'homme puissant, Aimé Kasaka la montage, na coordination ya Jimmy Boyembe. Merci na mama Chantal Ayao, otala boni bamandeko no baza kosouffrir. Merci na Pape J, directeur ya recherche mpe stratégique. Merci na Sango Mokonzi. Mbote na yo mpe. Mbote, mama journaliste. Tosuki na bino na mikolo mizali koya. Bye. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.